Bonjour à tout le monde, Zanga Mutunabino, toujours Gilmas. Merci Nabino na bapona ba abonnement. Merci à trop na babino yo boza openda ko zoa temps. Ya kotala ba vidéo na ngai, ba obaza ko komelanga ba message. Merci na ba commentaire. Bino ba tuboza ko liker pe na ba vidéo na ngai pe na pesi bino ba merci. Na vidéo na ngai euti ko leka na mona ki bo panza ki ba like yango na ndenge ya nyama. Oyo pe na kanisi boko sa la même chose bo like pe na bo partager ba vidéo et osala kitoko na pesi bino tu ba mbote en tout cas ozala partout dans le monde na pesi bino ba mbote. Lelo Nicky Menga akomi kozwa presque ba dépression akomi na a danger pona ba menace ya Nana Ketchup. Nana Ketchup akomi ko menace fali pe kanda na enyo azwa ko bwa kila yango Nicky Menga. Et loko na lingi na révélé na la Moussa. Fali j'espère qu'a koyoka message à travers ba tebele. Et loko nyoso za ko sala na mwasi na ya Nicky Menga. Mwasi na ye wana azana bana basi. Ba bêtise nyoso za ko sala ye. Bana wana ekosuka ko komela pe bango. Et loko nyoso za ko sala na epa Nicky Menga. Ye pe aboti bana basi. Repercussion wana e risque ko tombe e pa bana wana bango pe mibali ba risque ko sala bango biloko oyo yango sika falize sala ke bazala prida makambo za ko sala bana na obaza ko tala lelo za ko to lobby kuna soki lobby omoni bana na obaza ko sala makambo ya boye ko silikate ko swanisa bango te parce que eza systeme na yo deja ozui bana Londres na ndenge ya mabete wana ezalaka tel père, tel mère, tel fille, tel fils, biloko nengwana, mais makambu, mwana sikaza kumona makambu, papa za kosala mama na ye, papa za mutu ya basi mi bale, papa za mutu ya badelir, soki lelo mwana mwasi wana, akomi pe na nivo ya ko respecte mobali na ye te da la vi, bo kondane mwana wana te, paske eza bajini, babiloko ba adeno abimisi epa papa na ye. Sika ifo fali azala na makambwana paske bana baza kotala. Bana baza kotala makambuza kusala mama na bango. Bieke bambongo kosopa yeka nga bango misu. Ezi pa bango misu. Meko siyasi na bango baza kumona makambuza kusala bango. Baebi mwana no alibu ya mibali haibi ki obo ya kaye. Oyeko ndime na retire. Lelozo obo ya mapasa. Okoko ya kondima bango su na retire. Nini nde sala kafali sika azala na kapasiti ya kubo ya kabana. Et puis na simandi makalisus. Mon frère, soki niki nani Nana Ketchup aza ko ambrie yo. Aza mwana mukete foko eba ke Nana Ketchup aza mwana mwasi ya mwana aza mukolo ba 42 ans plus de 40 aza mwana mukete. Sika boza a peu près même âge. Yango sika za ko raisonner mingi aza ko raisonner musika par rapport nayo parce que okay, ko bala mwasi ya mukolo. Mais si que si ko sala ki erere pe mwasi ya mukene ti 16 ans yoza na 26 ans ko ne ko bala mwana ya ba 16 ans mutu ya 26 ans ko ne ko bala mwana ya 16 ans olio kangamana mwasi oyo abandi vi pe na ya kimukolo nayo bubandi yango assemble olio la ki sa enzela nenge basalaka meoza ko abize na nini na esprit na ya kibana mike o abize pe na nini na adolescence ya Nicky Menga. Mais lelo siko oza kolinga kosambwisa ye après ko abuse ye o abuse ye et puis oza kosambwisa ye lisusu. Azaka leso na yote oyo kikolata n'importe comment mukolo se olembik souvetmano obwaki yango ezalaka boete mwana mwasi aza na besoin ya respect maximum. Pesa mwasi respect mutu aza ko botela obana mutu aza ko lamuka oza ko swanisa ye aza ko abombi ba secret no pendant ba 15 ans soki lelo alingi ba droit na ye pe ezala ezuama. Okomi ko swanisa yo komi ko fingi se pa mwasi na yo ya likangu lisusu. Nana Ketchup aza mwasi na yo ya likangu. Po bala yete aza mwasi kaka ya yembele. Sika lelo, makambu nyoso za ko sala, ngana zo na ozonge la makambu. Bana no ya basi bazo mwona. Bana na yo ya basi baza kumwona makambu yo. Soki lobby, babandi ko sala la même chose. Mibalo bakolinga bango
soit soki mibali babandi ko traiter bango mabe, soki mibali babandi ko traiter bana na yo ya basi mabe, ko silikate po makambo za ko sala mama na bango, eza na mibali ope baki ko sala même chose na basi wana, sika ava ko nyoko laka bana batu, ava ko traiter niki menga na biloko ya boya babases, banda ko kanisa ba reperkisyo oye ko ki koya na bana, po na bana na yo. Zala na esprit, kanisa likambo nini oyo, eko kome la bana no soki, ba zui pena makanisi, ba bandiko tala ba nini ba video oyo pena, ba kariba nini ba makambo zako sala mamana bango, ezana mibali oyo ba kiko sala ango, ba kiko sala bango pe ango, paske tu sepe isi ba, tamu supe makamwane kome la bana na yo. Sika yoko sala papa wana nini, mwana nini, bofis na yo nini, soki abandiko sala mwana noboe. Nenge nikimenga zako yoka, nenge bampara na iba zako yoka, faso zako trete mwana na bango, jete jiri bazako sepelate. Nenge moko pe lokola, yope bana na yo, soki bazwi mibali yo bazako trete bango boe, oko sepelate. Me, na nenge bakisi bino bozako sale la bakisi tro, ba sentiment ya humanisme boza nangote bino ezaka ke fobo renye ozaki mobuto za star me ba musicien belé ba suka kapena sena kosila na makambo ya boye po Kongo tozaka ndenge wana me ke ba monde si évoluer lelo soko sali ba erreur. O risque ko perdre makambo ebele na kote ya muziki. Pona likambo mwana mwasi oyo. Mwana mwasi oyo osi o detruire ye mabe. O detruire ye makasi osilisie penal oposo. Osilisie makila. Lelo eloko nyosa oko sala. Eko sala okute eloko te. Ako detruire. Ata soki a detruire yo. Ezaka ba droit de dommagement mike mike. Me osi o baby si mwana mwasi oyo. Panda kenzo ozako sakana na ye. Ola lakane eboye. Ozongi saka eboye. Metale sika azako fanda nano. Eloko ekamu sakangande. Ero zako kende pendo koti nanda kuwana. Olali pe wana. Oza avantire fali. Oza avantire munene. Avantire. Yo swa diza doner di leso. Oza ko pesa kaba mizise misusu leso ya wenge awa. Yo angana zala kaboye. Kofia lo baki boye. Bangona bandaki badelire. Badelire sika yo zako sala. Ezaka kaya wenge. Oza kosala ba makambo eza pena na nzilate makambo nyoso za kosala ezo tambola eza ya kotele mate eza ya kotenga mapenza mwasi neti ni nani nana ketchup ako makamarade ya Chantal Bomolo angaye nayoki na nzote nayoki kele penza mwana mwasi neti Chantal Bomolo Mimi Chikeva bakamara ya mwasi na yo yanda kulisusu ce n'est pas possible, c'est pas possible vraiment. En tout cas pona nga il faut nikimenga o dédommager ye soit a nini a mema opena na ba prison makambo kende beba e beba po déjà a mesana a donc et comme trop c'est trop e beba e beba. Oshina epe mingi. Oshina ye tro. Melelo soki alobi ebeba. Ebeba nango kaka. Komsa tomo na soki oza penda. Kimobuti olo baka. Kimobutizme totala soki ekosime pa epa nani. Epa niki. Naba mbonga korupsyo zo linga kobimisa. Oza o linga kukorompre. Yepo yebike azata msu na feblesi ya mbongo. Yango siko oza linga kobimisa mbongo. Po la kisaeke yo oza na mwae. Osambusie na internet ozako benge cette femme là, cette dame là. Mais oyo moko kakozo kende sima ko corrompre ye. Ozomona te ke ezako pesa ba contradiction, siko za kote nini? Kote ya kobongisa, so kote ya kobebisa. Na lettre wana za signe ya kobebisa deja. Mais ozo kende na mbonga ko corrompre ye, ozako bongisa lisusu. Mais yo lingi kosala nini? Olingi obebisa na niveau ba réseaux sociaux na ndenge ya kunzu ozo kende kobongisa. Me pona ngai, niki menga bo ya mbongo na yo. Komsa totala soki mbongo, bomengo yango ozako lakisa, ezaka kana nivo ya mbongo.
Yo muto zako ozana niveau ya France, moi si noza na France, soit disant na ketchup, mais olala kana ba hotel kaka. Olala kana hotel, olala kana ndakute. Ozomona te ke quelque chose ya cloche kaka ezawana, quelque chose qui ne va pas ezawana. Ba kofi bazona na France ba Félix wazeka bazana banda kuna bango, ezama kambo ya hotel ite, mais yo muto ya ba hotel hotel kaka. Makamoko bwe moshi za sima na makambo ango. Mais en tout cas pona ngai bino moko boyi na salaka ba video ya mikuse kaka mais nikimenga azwa makambo ya main azwa ba defense na ye na ndenge na ye makambo intimidation oyo abwa kisangana no pembeni yepe ebeba ebeba anin asiporta petro asiporta mingi ekomi tangu pe yepe asepela asepela pena ngana ko sepela soki na moni makambo esili lobi toye basoki position nikie za wapi position ya nana eza wapi na ya falipe eza wapi. Na kacha makambo ango nyoso, bo epanye bana. Koko epanye bango pe mikolo komi pasi telemake, fali deja, bana bako banda ko kopie, soate ba repercussion ekoya, batupe bako banda ko sala, bana na ye bongo. En tout cas, on est dans le bon, na lingi bino tro, a plus, bye.